Opération Fardc, Opération Fardc, Opération Fardc, Opération Fardc, Opération Fardc, pour soutenir Mapinga et Biso, FARDC Mapinga et Longa. Likambo oyo etali ekolo te, etali couleur politique te, Moïmbo Kanyoso azali toujours na biso, pour soutenir Mapinga et Biso, et tumbana ya SDS la. Yamwala lelo tokiti na nzela, on a soutenir Bayi Mapinga na Biso. Ndeka bosomona, baninga bilenge, équipé couleur politique te, équipé ekolo te, biso nyonso na sima ya FARDC balonga etumba na nzambe nde tokolonga FARDC eloko makasi député ministre gouverneur bourgmestre likambo etali bakongole nyonso biso baso toza mobilisé na sima ya FARDC eyali lokola léopard azobeta FARDC ndali na etumba kuna kongole nyonso bali na sima na bango na militi oyo toza na Kinshasa tozo soutenir bango tozo kende na offensive ti tokokota Kigali tokokomisa yango 27e province ya mboka na biso sur 26 toko annexion na province na biso ya mboka FARDC loko makasi basakanaka na yango te état d'urgence kitoko bapinga nyonso baza kuna la fois nous sommes de cœur avec vous bakongomani nyonso bali na bino elongo tokolonga etumba oyo epiktimi ekokota kuna ya libera. Merci beaucoup.
maloyo barebele bakota te tokozala ekenge na mboka kweza patie tokozala ekenge na mboka ya maloyo barebele bakota te tokozala ekenge na mboka tokozala ekenge na mboka ya maloyo barebele bakota te tokozala ekenge na mboka tokozala ekenge na mboka ya maloyo barebele bakota te tokozala ekenge na mboka ya maloyo barebele bakota te Bimba Kekele Kobanda Ituri Konga Kino Kigali Bimba Kekele pa Kagame Bosoki Kokondo silisi ebo moite ya mbalo FARDC kosisi Kokondo esisi ebo moite Nanda besa nga belena yo Nadia na libazi Nanda ipesa nga belena yo marche na bino makasi courage to sa tu musala koleka des pays plus beaux qu'avant dans la paix citoyenne. Attendez, il me sacré de notre solidarité. Fièrement, saluer. Abundelaka peuple, Abundelaka peuple, Abundelaka peuple, Yabedo. La peuple, il est loyo, abundelaka peuple, FARDC. Retour.
C'est ce qu'on attend. Mais awa mobali ya maman mukolo le président ya France azui moto ya Idriss Déby na sani po sala ngoni. Mobali ya maman mukolo ya France. C'est lui qui a orchestré la mort d'Idriss Déby. C'est lui qui l'a fait assassiner Niazamei. Il n'a jamais été au front. Il est tué dans sa propre maison et le coup est organisé par la France. Qui l'a dit? Qui l'a dit? Donc, Tolobina va français surtout, TV5 et d'autres chaînes. Ils ne doivent pas démobiliser nos troupes. Ils ne doivent pas démobiliser. On s'en fout. Est-ce que nous avons les idées à Kolobana Macron, par la jeune fille Napoto? Nous on l'a dit, on a donné un point de vue. C'est nous dirigeons comme nous voulons. Tout le temps on fouine les noms, on a dit. Moni Martin Fayot na ujiko yokele mawa puisqu'à part 40 000 bazwaka na Kimbuta l'Assemblée provinciale il n'a jamais géré. Mais son compagnon là, il y a El Kouilou Mouzid était premier ministre qui dirige la politique du gouvernement. Et vous pensez qu'un premier ministre ne peut pas savoir ce qui s'est passé au pays? Il a dit même préconisé qu'il fallait que le président Félix engage la guerre pour que toi attaquer Rwanda. Mais quand il était premier ministre, comment n'a-t-il pas proposé à son gouvernement qu'on envahisse le Rwanda? Ça c'est l'erreur. Nous connaissons les ADF, nous connaissons les Mbororo, nous connaissons les Iteram. Alors tout à l'heure, j'ai eu l'information, il y a Rosalie Sabasokola 1, aussi Rosalie à travers leur porte-parole, et les Camboétales, ma soldat Nabiso au Bazala qui vont m'associer, Naba AFD, Naba ADF, aussi comme Kotia, Bamo Maboko, votre mot. La sepeli mingi maman, et elle est longue à mon aîné, la sepeli mingi. Tozali koloba yango mbala nyonso etumba ese soko kosila te eyali mpo motsoti akoti na kati ya mbuma monguna na kati epa na biso yango wana lelo babimisi monguna wana eyali esengo mingi mama elonga eyali na Congo elonga eyali na FARDC. Merci beaucoup. Alors OK. Merci. Napesi bango longonya napete bango maboko basali eloko malamu kolakisa te bali na bolingo ya mboka longonya na bino batindami basénateur longonya na bino batindami badepute nationaux na sepeli mingi na eloko wana mosali bakongomani bamona bino bakongomani baeba. Vous êtes mon copain député provincial. À quand la contribution de l'Assemblée provinciale de la ville de Kinshasa? Ngai moto nali mokonzi assemblée te. Ngai moto na saka assemblée ngai moko te. Assemblée provinciale Kinshasa c'est na bato. Tout comme na moi. 48 députés provinciaux. So ba du mokana na opesa po ya. On va commencer par une motion. Obi? On peut pas commencer par une motion. Mokolo tokosangana po mayanga mikolo eza ete mokolo koya. So na matina lobi yango baninga bandimi malamu. So pe moto mosusu pa ye na likanisa yango malamu.
biso baso toza na posa ya kosunga mboka mpo mboka etema mpo mboka ekende. Tous derrière nos FARDC, Maman Nous sommes venus témoigner notre solidarité, notre soutien à une cause qui touche tout le Congo. La guerre a trop duré à l'Est. Nous avons perdu beaucoup de compatriotes. Il est temps de mettre fin à cette guerre-là. Nous sommes fiers, pour une fois. Les nouvelles qui nous parviennent du front sont rassurantes. Nous demandons aux FARDC de nous amener, de nous ramener la victoire ici. C'est ce qui explique notre présence dans la rue au jour d'aujourd'hui pour dire aux FARDC, allez-y, allez-y, rétablissez la paix à l'Est, que nos compatriotes de l'Est vivent dans la paix et la quiétude comme partout sur le territoire national. Honorable Bitumba Bandaka, tu as comment la motivation pour aider? Ça va, ça va. Non, ça va, j'ai déjà répondu fatigué. Hein? J'ai répondu tout. Sont des sujets ougandais. Ils n'ont jamais opéré les attaques de la zone là-bas. Quand ils les font chez nous, le peuple est debout. Pour une fois, le peuple est debout. Et les FARDC Tolingi procède. Bokangi ADF. Si ma kokangai botunie mituna ba opéra kandengeni. Soka sisi ko répondre, oui ko sala naï. Kaso pour la rebelle les athées. Ba mituna bango na sani. C'est ce qu'on attend. C'est ce qu'on attend. Mais awa bobala mama mukolo yo président ya France azui mutu ya Idriss Déby na sani posa lango ni. Bobala mama mukolo ya France. C'est lui qui a orchestré la mort d'Idriss Déby. C'est lui qui l'a fait assassiner Niazamei. Il n'a jamais été au front. Il est tué dans sa propre maison et le coup est organisé par la France. Qui l'a dit? Qui l'a dit? Dans le lobby français surtout, TV5 et d'autres chaînes. RFI. Nous on l'a dit, on a donné un point de vue. C'est nous, nous dirigeons comme nous voulons. Tout le temps on fouille les noms, on a dit, on a dit, on a dit. Nous l'avons aussi. Et l'autre, c'est pour les FARDC. Kigali wana tokokota kuna tokokanga bango soto boy batika bango masala musala bango na ndenge esengeli tina nini bomoni kozali marche mpona kostenir bango kuna esika bazali bayebate bakongomani nyonso bazali nsima na bango babunda bokimia ezonga na este bitumba eumeli trop nous en avons de trop wana ekosila soka moni mutu oyo atelemeli état de siège, ça veut dire que peuple est simité. Pour que peuple nous se bande beta bakuna ba minéraux, la minute exacte. La minute exacte. La momani, pas de sénégal ba bango ba saboé, ba na soutien ba kongomani. Nyonso. Tout ça musale longo. Il y a Kobongisa Congo, il y a Kotonga Congo. Sa contribution il y a 500 personnes, c'est-à-dire 250 000 dans l'Assemblée nationale, 250 000 dans le Sénat. Votre réaction? Na pesi bango longonya, na bete bango maboko, basale loko malamo kola kisate, bali na bolingo ya mboka. Longonya na bino batindami. Ba sénateur longonya na bino batindami ba députés nationaux na sepeli mingi neloko wana bosali ba kongomani bamona bino ba kongomani baeba. Vous êtes mon copé ba député provincial, attend la contribution de l'Assemblée provinciale de la ville de Kinshasa. Ngai moto nali mokonzi assemblée te, ngai moto na saka assemblée ngai moko te. Assemblée provinciale Kinshasa ezana bato tukumene na mwambe 48 députés provinciaux. So battu mon cas, non, pas c'est pour y aller. On va commencer par une motion. Obi? On ne peut pas commencer par une motion. Mokolo toko sanga na po mayanga mikolo ezahite mokolo koya. So na matina lobi yango baninga bandimi malamu. So pe moto mosusu pa ye na likanisa yango malamu. Biso baso to na posa ko sunga mboka, pomboke tema, pomboke kende. Tous derrière nos FARDC, maman Mimi Kapinga. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Storm,
oyo l'unique shop congolais de Londres na Grande-Bretagne oyo tila long ezali kosala fierté ya communauté na biso et surtout ya ban homme d'affaires congolais sérieux na diaspora. Oh yes. Secret ya Eden Store ezali kaka moko le sérieux accueil na service kitoko na ba client na ye avec ma produit na ye oya première classe ya qualité supérieure oyo nde mabomba mi ya Eden Store. Oh yes mokili mobimba yeba ma mama ya Londres ba confirma Eden Store c'est le berceau des produits cosmétiques ya solo produits originaux et yes ezali pe berceau ya produits alimentaires naturels pe organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret ya solo oya poso ya mama mwasi kitoko poso ya mwasi penza bazali kolula poso ya mwasi mobala kotala ye alemba te poso soko tamboli masanga nsima oui yango nde baproduit ezotekama na kati ya Eden Store na baproduit alimentaire oya Eden Store yango nde secret ya cuisine ya mama congolaise oui nyonso kosepelisa mobali na yo ezali pondu matembele ngai ndole fumbwa ndunda bilembwe oyo nyonso penza oyo kobonga mpona cuisine na yo ezali. Oh yes olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes olingi mobali na asisa biloko nyonso otielaka ye na mesa secret ezali kaka moko Eden Store.